Petit oyo eza ngai te, mais eza ngai, ozomona ngai te, chéri. Na Facebook otia elongi kitoko, kotala yo bolingo mabe lokola Eza ngai. Non, ozali te. Eza ngai. Kende. Tibisa, eza ngai. Kende, kozala masu te. Non. Excusez, excusez. Massa, s'il vous plaît. Na excusez, koki jamais koboya mwasi parce que aza elongi mabe. Oyebi, na RDC mobimba, solution ya makambo ya peau, ya teint, solution nango ezali na Maison Cosmétique Mama Samba. Ah bon, Maison Cosmétique chez Mama Samba. Yelele, Kinshasa e Brazzaville, eloko bolukaki yango yo eye. Maison Cosmétique chez Mama Samba, chez Mama Samba, maison cosmétique ya solo oyo eyeli bino solution mpo na baproblème na bino nyonso ya loposo. Yo moto ozali na batampon, oza na banduta, oza na makwanza, babouton ebebisa yo elongi, tala solution yango oyo eye na Maison Cosmétique chez Mama Samba. Na Maison Cosmétique chez Mama Samba, awa nde qualité, mosala nde mosala. Ata loposo na yo ezalaki lokola ya makako, ata koma na elongi ya bakoko ya kalakala, babenga yo masque de vieillesse, elongi koka makolo fanta, Mama Samba Cosmétique akozongisa loposo na yo lokola bebe. Olingi ozwa Maison Cosmétique Mama Samba? Maison Cosmétique chez Mama Samba ezwami na commune ya Kinshasa, avenue Mayenge numéro 122, référence avenue Kasavubu. Soki otelemi na avenue Kasavubu na commune ya Kinshasa, otuni kaka avenue Mayenge numéro 122. Olingi ocontacte Maison Cosmétique Mama Samba, benga ye na numéro oyo: plus 243 84 68 31 984. Na Maison Cosmétique chez Mama Samba, ici il y a du sérieux et il y a du